pour ça wenga musique à maison mère TV bolanda yango parce que awa actualité nyoso ezali ya Werason réalisateur nabino Johnny Milongi balobi défaté ye mutu aso yi baba image partout aso ya na moto ye bato bato to sutu kaka avance ya TGV Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osapena mutu zo traité osamutu zo sepelisa bana maison mère na rapidité ya fisé Johnny Milongi batika yo.
Sa wenge muzika Maison Mère TV bolanda yango parce que awa actualité nyonso ezali ya Werason réalisateur na bino Johnny Milongi balobi defaté ye mutu aso yi baba image partout aso ya na ngoto ye bato bato to sutuka kaka avance ya TGV Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga